Mama Ode Mabaya, papa de Jeannot Makukula na maître, oui je lui abeya. Warzeline Ekudi, maman na Latifa, na Aziz El Nido Makukula. Ebele ya bambula, tovani ngana yo, mokolo moko wazma, yo botani manso, lo yenge ya mokili, el dipi yo bomoye, yo zoyo kate, yo zomonate, ezadir mabaya. Yo talaka ne auteur, ya mi beko ya lamu, yo moko ote, yo viole ne valoa, o di chéri. Pourquoi vraiment Amelia et Amada? Soki na zala ki officier, mele na kangisi yo. Juge ma pe ya moki yo yo. Na zala confiance te koma ya kosoma. Connaissance na famille, ma iko famite yo. Na tiki na ngaye, me bolingwe zana no. Na tiki na ngaye, me bolingwe zana no. Ma kanisi elobi na boya, me moteme zo kukate. Zonge la nga, ata, butu mo, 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 ko, ko, mo. Na yebe kukoma koyo kama kele, na banose. Na yebe kukoma koyo kama kele, na banose. Oh Azmak, zela tato mweta na bongo yo kende. Na zo banga butu bando kiba mvute sentima na ngayi. La lisa nga pongi ya suka, bando tua suka, tendresa suka, eh, mwana suka lia kande mingyo. Oh ya yo. Alobi mwana suka lia kande mingyo. Oh ya yo. Avec la sala kashwela mbate. Asma. Amona to kazi mote me lula seyo. Namona mingi kazi mote me pona nango seyo. Lobo kwa vese nga. Santima mote ma asma. Afungoli lobo kwa tamu angu baeza tewe. Freddy Eda Silva Sekera Eric Ndala Ego point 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 man ah. Maloba nana moibi atana lobi verite. Banana iba dongo dongo atami sili yefungi. Nenge nini na wanga na nzambe. Kako pele nga menalia kalanga pe misilite. Mega zinde nge nini na wanga na. Yuda tabo moli motema. Lo baba paso la bible uko bani maye. Mana lingi na maseyo. Maître Loro Wetu, Maître Ngoli Nzabe, Choma Baya. Revoir kananga ye asmake. Revoir kananga ye papa na Latifa. Na komi finaliste asmak. Na benga kayo chéri chouchoua motema. Ata 42% délibéré moninga. Ata nazana mama ye lete. Mena salata toujours est présente. Yo baby si vina nga ye. Abe ya benga ninga. Matinda tindiki nga. Alpha favorisé. Mate zongi tanga na kaona yo. Ya bolingo. Revoir kana nga ye azmake. Revoir kana nga ye papa na Aziz Del Nido. Na komi finaliste azma. Na benga kayo chéri chouchoua motema. Ata karane pouza. Délibéré mon ingano. Ata nazana nga kitoka te. Mena zalaka toujours est présente. Linga
nanga lokola warzeline abe abenga ninga matinda tindiki ngaye alfa favorise asma kazongi tangana motema na yo ya bolingo zambe madina jubunge ahonela nzela na leka e bye bye kutu nanga yote lobyo meme la kinga fololo lelo tinde ninga matiti moto na mesana basorti nyonso kaka ngai na yo yo motolakisa ngai bolingwa solo wuta bomwana na nga lelo bafeti nyonso nakende bato na kango yoyo na nani soki nalobi okweyanga babokokotisa ngai yokaka yo eloko anani nani amemeli biso eloko yo oyo mwasi anani nani abungisi mwasi oyo nya ye feti sengleta lokota ya kota na ye Laetitia Kalumea onela ngai nzela na leka epai bakutu na ngai yote lobyo memela kinga fololo lelo tindelinga matiti Prince Lusala Zalika